Lingomba lya makasi koleka na Centrafrique lindimi kobima na lisanga lya mangomba ya basimba minduki baye bazali koluka kokweyisa president Faustin Archange Touadera. General d'armee Ali Darassa ya UPC, Union pour la paix en Centrafrique, ayebisi na mokanda ete alongwe na ba officiers baye na lingomba liye. Eyamba ya bolamuki ERC to Eglise de Reveil elobi ete maponami masengeli kosalema na botosi buku likonzi na 2023. Cenco, lisanga lya baepiskopo ya Katoliko lokola mpe misioni to SCC esengaki mpe yango nsima na bayike na politiki mingimingi ya ngambo ya udps koloba ete maponami makotindama nsima. Bayi Lusha mpe Veranda Muchanga pene na zomi bakangamaki na milulu ya kosenga kimia mpe bolongwi ya Monusco na Beni, Butembo mpe Kasindi. Bakeli milulu myango bapesi mikolo zomi na Monusco, baboyi bato kofuta mpako ya leta mpe balaki kokoba milulu mikolo zomi misala minso mitelemisamaki. Cour constitutionnelle ezali kobanda misala ya kotala bosenga bosato ya boboyi elonga ya president Denis Sassou Nguesso. Mathias Nzon aboyi basambeli mpe alobi akoloba ye moko.